Il y a eu des alliances qui ont été faites par CACH na FCC. Soki ezali bongo, elingi koloba nini? C'est-à-dire soki mpe président Kabila aza na besoin ya garder pouvoir ti lelo, ti mikolo koya, bakosala ndenge eza na des possibilités pour garder pouvoir oyo. Parfois bato ya UDPS bakosutuka, bagane, bagérer te. Que dit la constitution? Constitution elobi nini? Premier ministre akobima na kati ya majorité présidentielle, plutôt majorité parlementaire. Ah bon? Expliquez. Veut dire na kati ya majorité, équipe eza na, c'est-à-dire alliance oyo ekosalama na kati ya Assemblée nationale nde ekobimisa majorité parlementaire oyo ekopona premier ministre. Premier ministre. En même temps mpe ekopona, y compris na président ya Assemblée nationale. Assemblée nationale. Mais soko na continuité ya réflexion na nga, bokomona que non, eza na eloko moko oyo babengi yango lokola piège e encercler Félix Tshisekedi. Pesanga ngonga nalobela yango, ok? Mais makambo eza sur terrain eza que non, na kati ya Assemblée nationale, il y a la majorité eza na kati ya FCC, c'est-à-dire FCC bakoki soit kobimisa Shadari comme premier ministre, bakoki soit kobimisa Bahati Lukwebo, pas une te, bakoki soit kobimisa Kimbuta comme premier ministre, premier ministre, bakoki kobimisa Matata Ponyo comme premier ministre. Omoni que mwa guerre, on dirait kozala, est ce que premier Président Tshisekedi, ndenge aleki bongo, aza na problème moko ya makasi. Eza impossible à faire rêver Bacongolais na promesse ya tata na ye ya kosala eke mboka oyo ekoma un pays d'état de droit. Ah bon? Ekozala impossible parce que aza na majorité parlementaire te. Soki oyebisanga nini yango ekozala voté en faveur ya bato ya projet na ye aza nango, automatiquement bato ya UDPS baza bato basengeli bafete te, faut babanda kogrincer mino na badéputé. Eza impossible que non, moto aCACH nde moto abima premier ministre ou bien soit moto ya UNC, parce que sur le plan juridique, ndenge makambo mboka elobeleli, constitution elobeleli, moto akobima na premier ministre akouta na kati ya majorité, na kati ya AAB, batruc nyonso wana nde babimisi FCC, babimisi premier C'est que ministre. Par là que Félix bazwi ye na piège. Aza na kati ya piège. Tokende na élection mosusu ya plutôt badéputé provinciaux bakovote basénateur. Non, président Kabila sénateur à vie. Après lobi, ntango boko élection ekosalema, président Kabila abimi lokola président ya Sénat, automatiquement Assemblée nationale ekozala na maboko ya majorité, Sénat na maboko ya FCC, non, ya majorité. Mais non, pour que président Kabila azonga lisusu na pouvoir, ekozalaka je moke, coup d'état esalema te. Pour comprendre comment esika piège wana encercler Félix, soki oyo nazoloba esalami bongo, soki majorité présidentielle abimisi premier ministre, soki majorité présidentielle oyo euti koleka na MP FCC abimisi premier ministre, soki FCC abimisi président Assemblée nationale, soki FCC abimisi majorité na Sénat mpe na Assemblée nationale, Félix soki asali 4 ans na pouvoir, ekozala lokuta. Ah bon? Et soki président ya Sénat ebimi président Kabila, soki président ya Sénat ebimi président Kabila, Félix soki akosala temps mingi na pouvoir, akozala peut-être une année et demie, 2 ans, soit 2 ans et demi, mais akoma na 3 ans te. Comment? Comment je m'explique? Mai ya miso na ngai ekomi mai ya komela katikati na esobe. Obongoli pasi na ngai, kolela oyo ya ngai ekomi lelo kosika. Oyo nazangaki lobi, lelo oyo ekomi ya ngai. Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima nango. Toya kolobaki Nzambe aboye, tokwa ye wapi na maso azosalela biso. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est avec un grand plaisir et joie que nous nous retrouvons dans le cadre de cette émission Rien que la vérité, qui vous est toujours présentée par votre humble serviteur Alvin Bea Mosali et Yatata. Bien-aimé dans le Seigneur, restez toujours connectés na meilleur site na bino, La Voix Céleste, esika topesa bino les vraies infos qui sont nettes et claires concernant bamakambo nyonso tout esalamaka na mboka na biso ya lelo. Bien-aimé, Rien que la vérité reçoit Julio. Mutoto Founou. C'est avec lui que nous allons nous entretenir tout au long de cette émission bien-aimée. Avant cela, j'aimerais vous informer par rapport à l'actualité musicale. Les frères Papu Kongena est toujours au studio pour l'enregistrement de son nouvel opus qui sera intitulé Qui sera sauvé oyo ezobima kala mingi te le 31 janvier 2019. Album ekotekama te, mais akodistribue yango gratuit, bien aimé, mpe baâme bakozala sauvé. Merci na pasteur Feza Misi à la bouche autorisée de l'Éternel na ngambo ya Zurich, apôtre Fabrice Kiangata, l'homme de surnaturel depuis Allemagne, mama Mami Mbunga Motema, papa Blaise Mbunga depuis 6 Filo Mukwa ya Nzama Lola amona mpe amona Bivens de Ombo depuis Londres, mpe na ndeko na biso, sœur na biso Maria Bobette Mpova l'Angolaise depuis Italie. Nzama Lola azongisela ya mingi mpe amona mama Mami Mbunga Motema, papa Blaise Mbunga, bien aimé dans le Seigneur. Bonzambe na bonzambe Lola ezofuta. Bien aimé, comme je vous disais que nous avons reçu aujourd'hui Jules Mutoto Mfundu, à qui je m'en vais dire bonjour Jules. Bonjour Alvin Beya. Ngai mingi ntango olobaka Lola ezofuta. E mpo Lola efuta, esengeli totambola na kobanga Nzambe. E na kobanga Nzambe, esengeli mpe totosa mibeko oyo eza kokamba biso na kati ya mboka. Ezalaki motuya lelo pour que toya tomeka kosola mpe par rapport ya lolenge nini mboka eza kotambola na 2 3 4 jours oyo. Toyebi ke lelo bandeko ya CENI bauti kobimisa baresultat ya présidentielle, mpe babimisi lelo, plutôt babimisaki lobi, résultat ya badéputé national. Nde yango nalingaki mingi naya kopesa analyse moko naza nango par rapport ya ndenge politique eza kotambola mboka na biso, parce que crainte ezali tosepela. Crainte ezali na ya kosepela. Ya kosepela. Mpe crainte mosusu mpe ezali susu ya kolela. Na ndenge nini par là olingi oloba nini? Nalingi naloba nini? Parce que nazosala mikolo oyo baétude makasi par rapport ya mobeko likondi oyo tobengi yango Constitution de la République, oyo ezali kolakisa biso ya solo komba oyo toza nango lelo ezali komba oyo dauphin président Tshisekedi atikelaka biso ya état de droit. Et toye kotala que pendant un temps, parce que pendant législature euti koleka na mibale oyo, c'est beau bien tolobi yango que non, tosali baélection, tovote badéputé, mais en vrai dire, constitution na biso eza libanda, etikali kozala favorable te mpona biso, parce que applicabilité nango epai bato bakonza ezali te, mpe population azali koignore babengi mobeko. Mais nakofungola lelo masolo mpona koyebisa bana mboka ya solo nini. Lelo toza na komituna, parce que ntango toke na baélection, ezalaki na trois tendances: tendance ya Félix Tshisekedi, tendance ya Martin Fayulu na tendance ya Emmanuel Shadari. Bango nyonso bazalaki propulsé pour que ba kati na bango misato moko agagné. Mais selon certaines croyances, bandeko mosusu balobi ke non, Lamuka a gagné baélection. Et ce qui est sûr, Fidèle Babala alobaki yango déjà na émission na comment na rassemblement basalaki mpona koboya d'abord résultat oyo ezali ke non, Martin Fayulu azali na 33%, ke ndeko Félix azali na 38%. Mpona bango baboyaki yango. Mpona bango balobi ke non, Fayulu a gagné baélection, ok. Mais mpona gouvernement en place, mpona FCC na CACH, c'est Félix qui est le gagnant ya baélection e balingi mobulu te par rapport nango. Mais non, eza na trouble moko eza na kati wana, eza na confusion, pas confusion, eza na moi je dirais ça, eza na eloko moko ezobombama na kati ya wana. Ezali nini? Si réellement président Kabila andimisami ya solo ke non, atiki pouvoir, atikeli Félix, c'est-à-dire Félix akodirige mboka kimia, non? Mais ya aussi kobanga ezali nini? Ke non, parce que bato ya Lamuka bazofunda CACH ke basalaki combine pour ke bayiba bango pouvoir na bango, bapesa yango epa na bango. C'est-à-dire bato ya Lamuka balobi ke non, Cash basali combine na FCC pour que bango bayeba kozwa pouvoir na bango. Mais maintenant, soki tokei na logique wana, tosala analyse moko ya moke. Soki président de la République, mpo na bato ya Lamuka, bango balobi combine wana ezali lolenge nini? Combine keno Félix Tshisekedi aleki président, mais akotravaille te na lolenge esengeli asala etant que président moko azalaki élu normalement, c'est-à-dire azalaki élu na bavoix ya peuple nyonso. Mpo na bango, balobi ke non, ezali combine oyo FCC asali. Il y a des accords oyo UDPS esigné na FCC pour que UDPS azala wana. C'est-à-dire, mpo na bango, bamoni ke mboka eza na danger, mboka eza na kati ya prédation, c'est-à-dire PP, comment, UDPS amizindisi na libomo ya PPRD. C'est pour dire que bon, mpona bato ya Lamuka, balobi nini? Que FCC a signé ba, plutôt Cash a signé baaccord na FCC pour que Félix aleka président. Mpona bango, moto aganyaki ezali Martin Fayulu. Maintenant, tokiti na mwa moke kaka na même réflexion wana. Soki eza bongo, c'est-à-dire mboka oyo ozala na trouble. Comment? C'est-à-dire que basengi Fayulu akende parce que même ata union ba structure ya SADC et autres basengi na Martin Fayulu atosa mibeko, c'est-à-dire akende na Cour constitutionnelle kodépose recours na ye. Mais soki ndenge okende na Cour constitutionnelle wana, moto avota équipe ya Cour constitutionnelle, c'est qui? C'est le président Kabila. Ntango bakokóma kuna nde place oyo tozomona, c'est ma réflexion, que ya enjeu ekoki kozala trouble kuna. Soki vraiment président Kabila nde moto asali mafia pour que Félix nde alekana, pour que ya continue kogérer dans l'ombre. Là, c'est selon vous to? Eza analyse oyo nga na apporté par rapport ya lolenge. Parce que Martin Fayulu azokende déjà, akeye déjà kodépose recours. Bien sûr, ake kodépose recours, ok. Mais soki eza que selon ndenge bato ya Lamuka balobi que non, il y a eu des alliances qui ont été faites par Cash na FCC, soki ezali bongo, elingi koloba nini? C'est-à-dire, soki mpe président Kabila aza na besoin ya garder pouvoir ti lelo, ti mikolo koya, bakosala ndenge eza na des possibilités pour garder pouvoir oyo. Parfois bato ya UDPS bakosutuka, bagane bagere te. Na ndenge nini wana? Koexplike biso koto wana bien. Ntango Fayulu akokende kosala dépôt, akokende kosala dépôt ya recours na ye, Cour constitutionnelle akobenga, akovanda, akosiége. Ntango akosiége, akobenga mpe bato ya CENI. Bato ya CENI, constitution epesi mbela na Congolais nyonso ayeba kos'affilier na parti politique oyo alingi, mpe ayeba kozala membre ya parti politique na lolenge alingeleli. C'est pour dire que dès lors ozali membre ya parti politique oyo ozali, c'est-à-dire okovote moto ya choix na yo. Mais on ne peut pas aller dans une élection oyo baécarter peuple moko boye mpe koba bango keno te bakoki kovote président de la République te, bakovote kaka badéputé, tandis que la CENI n'a pas l'amabilité ya kotinda Congolais à voter bato selon choix ya CENI. Ok, CENI akoki jamais kotinda bato bavote selon makanisi na ye. Cour constitutionnelle oloba nini? Pour le moment, tomoni que vu que Congo ezali étendue moko ya monene e esengeli Congolais, bacongolais nyonso bazali na kati ya mboka basala nini? Bavote. Bakozwa mbala moko basurseoir élection. Etango basurseoir élection, toke wapi? Baboyi baélection, faut tozonga, tobandela baélection. Toke na transition. Wana eza hypothèse ya liboso. Hypothèse ya mibale, président Kabila. Transition ekozala Kabila toujours continuer kokama mboka? Mais constitution elobi nini na article 70? C'est-à-dire ye nde moto akosala remise et reprise na moto akota kozala élu. Maintenant, vu que baélection oyo vu ezali émaillé na bacontrainte kilikili oyo CENCO alobi ke non, résultat oyo CENI apesi eza valable te, alors si Cour constitutionnelle alobi ke non, vu que CENI, CENCO alobi ke non, barésultat eza valable te, e biso moko mpe totali ke non, bato ya Yombi bavote te, bato ya Beni Butembo bavote te, étant donné ke baza bacongolais mosusu bavote na kati ya mboka, tosurseoir élection oyo, tobandeli yango ya zéro. Na kobandela yango ya zéro, c'est-à-dire, papa, tokei na transition. Et na transition wana, c'est-à-dire bapoliticien bakovanda pour ke bayeba kocréer mécanisme ya sika pour que tokota na transition. Na profit ya nini na transition? Mais pour que Kabila continue kogérer, non? Ok. Et ase présenter lisusu wana, eza kaka baanalyse. Ase présenter lisusu wapi? Soki akolinga se présenter, soki akolinga présenter te, voilà. Mais non, deuxième hypothèse. Donc tosima na place wana, papa, faut fongo bandeko mpe bazolanda biso bacomprendre bien. Donc soki lelo esalami neti ke décision ekwei ke tobandela baélection, automatiquement toleki na transition. Automatiquement te, automatiquement te. C'est-à-dire ntango Cour constitutionnelle aboyi baélection, aboyi baélection wana, osala tobandela. Mpona kobandela, ekosenga susu baacteur politique bavanda. Na kovanda wana, ekosenga basala nini? Basolo. Na kosolola, tokende wapi? Na transition. Na transition. Donc président Kabila akotika toujours na ya kosala remise et reprise na oyo akokota. Ok, yo olobi ke na moment ya transition, soki esiki baorganiser baélection, akoki kose représenter. Soki alingi. Et soki alingi, cette fois-ci asalelaki déjà mandat na ye esilaki. Mais eza na discours moko alobaki ke non, akose représenter na 2023, non? C'est pour dire que non, le besoin ya koservir mboka jusque là aza nango nano. Ok, maintenant na deuxième hypothèse ezali nini? Que président Kabila, tokei na biso, il est le sénateur à vie. Ok, admettons que par le mécanisme, parce que mpo na lelo majorité azwi pouvoir makasi na badéputé. Majorité nde moto azwi. Nde esika mosusu mpe eza kocréer confusion na mito ya bato. Comment bato bavote président Tshisekedi comme étant président et en même temps bapesa ye majorité na Assemblée nationale? C'est incohérent, ezobana te. Ah bon? Parce que na place wana article plutôt élection ya mbalo ezalaki élection mpenza kao mpe nani, sanction moko ya makasi. Mais comment fait-il que non, bato bavote président Tshisekedi mais bapesa ye majorité te? Donc majorité eke na ngambo ya nini? Majorité eke na ngambo ya nani? Majorité parlementaire eza na FCC, parce que FCC azali na 335, 350 députés nationaux. Balandaki biso, babaya kobake FCC toyoki badéputé na bango mingi te. Mais yo ndenge nini ozobake toyokaki ba aa, banani, ba PPRD, ata PPD abimi député mingi te? Baregroupement politique oyo eza na nkombo ya ba aa, AAB, ABCD, apapapipopo pepepe, nyonso wana, ce sont ezali ba, comment dirais-je, baregroupement politique ya kati ya FCC. Donc ezalaka juste stratégie moko. Stratégie bazalaki nango sur terrain pour que bayeba kogarder, bayeba kogarder majorité. Nde yango wana na compréhension wana, majorité esali nini? Majorité eza na 335, si je me trompe pas, 150 députés nationaux. Mais comment bokoki kovoter, comment président Tshisekedi bavote ye président de la République et en même temps azanga majorité na Assemblée nationale? Eza na incohérence. Nini ekoki kocauser problème? Est ce que eza na problème, parce que bandeko bazolanda baa na poto, bazwa explication ya bien. Admettons yo ndenge oza wana, ekodéranger. Koloba nini? Bato nyonso bakende kovote Félix Tshisekedi, bavote kaka ye, mais bavote badéputé na ye te. C'est qu'il y a quelque chose. Bapesi, il y a quelque chose là oyo eza kocorroborer te ya baréflexion ya bandeko mosusu, mingimingi bandeko ya Lamuka. Ok, mais non, ndenge tokei na baélection awa, président Kabila Avant que tokóma na place olingi oloba wana, nalingaki vraiment ke bandeko bazolanda biso baya mpe na posa ke bacomprendre très bien. Lelo Félix abimi président ya mboka, olobi ke majorité ya badéputé ya Assemblée nationale eza côté ya FCC, bapouvoir oyo eza en place. Parce que soki ke akomi kokama mboka, majorité ya badéputé Assemblée nationale, olobi ke eza na ngambu neti ke bandeko babimi ebele na ngambu ya FCC, est ce que ekocauser problème, akokamba mboka bien te? Qu'est ce qui va se passer au juste? D'abord, que dit la Constitution? Constitution elobi nini? Premier ministre akobima na kati ya majorité présidentielle, plutôt majorité parlementaire. Ah bon, expliquez. Veut dire na kati ya majorité, équipe eza na, c'est-à-dire alliance oyo ekosalama na kati ya Assemblée nationale nde ekobimisa majorité parlementaire oyo ekopona premier ministre. Premier ministre. En même temps mpe ekopona, y compris na président ya Assemblée nationale. Assemblée nationale. Mais soko na continuité ya réflexion na nga, bokomona ke non, eza na eloko moko oyo babengi yango lokola piège e encercler Félix Tshisekedi. Pesanga ngonga nalobela yango. Tinde bandeko mosusu bazobake Vital Kamerhe moto aza premier ministre, eza bongo te? Eza, d'après nga, ekozala bongo te. Comment? Wana ezalaki alliance oyo basalaki entre Vital Kamerhe na Félix. Ok, mais makambo eza sur terrain eza keno na kati ya Assemblée nationale, ya la majorité eza na kati ya FCC, c'est-à-dire FCC bakoki soit kobimisa Shadari comme premier ministre, bakoki soit kobimisa Bahati Lukwebo, pas une te, bakoki soit kobimisa Kimbuta comme premier ministre, premier ministre, bakoki kobimisa Matata Ponyo comme premier ministre. Te que moi, guerre, on dirait kozala, est ce que premier ministre oyo awuti na majorité présidentielle akolinga kotosa mibeko ya baordre ya mini ya président? Au moins que après, on dirait élection, toujours guerre continue. C'est ce que j'ai dit. Serment. Président Tshisekedi, ndenge aleki bongo, aza na problème moko ya makasi. Eza impossible à faire rêver Bacongolais na promesse ya tata na ye ya kosala eke mboka oyo ekoma un pays d'état de droit. Ah bon? Ekozala impossible parce que aza na majorité parlementaire te. Soki oyebisanga nini, yango ekozala voté en faveur ya bato ya projet na ye aza nango, automatiquement bato ya UDPS baza bato basengeli bafete te, fo babanda kogrincer mino, ou soit lobaki ke basala, bacréer combine moko boye. Combine oyo ezala keno na kati ya Assemblée nationale, baconcession esalema pour que babimisa premier ministre oyo akozala d'obédience ya Lamuka. Mais étant donné que majorité ya FCC nde bagagner na badéputé, eza impossible ke no moto akashi nde moto abima premier ministre, ou bien soit moto ya UNC. Ah, parce bon? que sur le plan juridique, ndenge makambo mboka elobeleli, constitution elobeleli, moto akobima na premier ministre akouta na kati ya majorité, na kati ya AAB, batruc nyonso wana nde babimisi FCC, babimisi premier Ce qui ministre. Par là que Félix bazwi ye na piège. Aza na kati ya piège na avancé. Tokende na élection mosusu ya plutôt badéputé provinciaux bakovote basénateur, non? Président Kabila sénateur à vie. Après lobi, ntango boko élection ekosalema, président Kabila abimi lokola président ya Sénat, automatiquement Assemblée nationale ekozala na maboko ya majorité, Sénat na maboko ya FCC, non, ya majorité. Mais non, pour que président Kabila azonga lisusu na pouvoir, ekozalaka je moke, coup d'état esalema te, parce que soki otangi article 161, ozwi 162, 163, 104 ya constitution, ti même na 100, ti na 168, ocomprendre comment esika piège wana ya encercle Félix. Soki oyo nazoloba esalami bongo, soki majorité présidentielle abimisi premier ministre, soki majorité présidentielle oyo euti koleka na MP, FCC abimisi premier ministre, soki FCC abimisi président Assemblée nationale, soki FCC abimisi majorité na Sénat mpe na Assemblée nationale, Félix soki asali 4 ans na pouvoir, ekozala lokuta. Ah bon? Et soki président ya Sénat ebimi président Kabila, soki président ya Sénat ebimi président Kabila, Félix soki akosala temps mingi na pouvoir, akozala peut-être une année et demie, 2 ans, soit 2 ans et demi, mais akoma na 3 ans te. Comment? Comment? Je m'explique. Eza na mobeko elobi nini? Mpona kokweyisa président de la République na premier ministre na ye, esengeli nini? Esengeli assemblée, comment, esengeli Assemblée nationale na Sénat bakende komona bakonzi ya Cour constitutionnelle qui les ont voté président Kabila. Bakende komona ye, na komona ye, bakosola na ye te: totali boye, vu, tomoni keno bato oyo, président de la République na premier ministre na ye, batrahir mboka. Bapousse baargument na bango et Cour constitutionnelle bakobengisa président de la République na premier ministre mpe bainculpe bango. Dès lors bainculpe bango, automatiquement déchéance mbala moko. Makambo esalamaki na Brésil, Dilma Rousseff bazwi na mambo etali corruption, automatiquement Cour constitutionnelle evandisi ale te kite. Sikoyo na ndenge olobaki cour Ezali nasilisa. Ntango Cour constitutionnelle kosala bongo badéchéance mbala moko, automatiquement oyo azali président ya Sénat mbala moko amati président de la République e akomi lokola président intérimaire e akosilisa mandat wana oyo bango bazalaki nango. So ezalaki 2 ans, ya continue, après aorganiser baélection, tokei, aleki, et puis la vie continue. Parce que la fois passée tomonaki. Vital Kamerhe tomonaki adémissionnaki na bamakambo amonaki ke aprouvaki bapropre raison na ye ke amonaki ke makambo ekende bien te, efeke mokonzi ya mboka akweyisaki sans ke mibeko kuta eleka na nzela na akweyisi mpe esalami, amoni ke adémissionné parce que ye ayebaki bamakambo wana te. Yo ozolobaki bakambi ya Sénat bane bango nyonso to bazodépendre na mokonzi ya mboka. Atake basali loi, avant ke loi wana te ekóma ke ekota, il faut basinga signature ya mokonzi ya mboka. Soki aboyi yango? Na démocratie, c'est la majorité qui gouverne. Tu comprends? Président de la République. Pays eza dirigé par Félix Tshisekedi. Papa, soki na États-Unis, okomona ke na Sénat, okomona kende baza partagé. Sénat na bango na parlement na bango baza na majorité. Majorité eza badémocrate na mosusu banani bazwi, comment on appelle ça, républicain. Idem pour que, parce que mpona bandeko ya Lamuka, mpona bango Félix bapesi ye bokonzi, ezali ya ye te, ezali ya Fayulu. Ya Fayulu. Mais non, na kati nango, tala sikoyo, totali, todéniche baproblème oyo ekoki kozala pour que état de droit Etienne Tshisekedi alaka biso eyeba kosalema te na mboka. Yo ozoloba na bana mboka bazolanda biso ke Félix akoka kokamba na ye mboka te, kocontinue mission ya papa na ye. Je mets ma main à couper. Félix Tshisekedi akotravailler, oui, mais changement oyo tozela aza nango te na maboko na ye. Et pourquoi aza nango te? Mais aza lié, non, aza lié parce que d'abord, un, dès lors Assemblée nationale, majorité nango ezali na FCC, ye aza na majorité te. Soit loba que UDPS as'affilier mbala moko na kati ya FCC, bakomi mbala moko nde majorité là, kocontinue kotravailler, mais ekozala te, akorépondre pas vraiment na baattente ya population. Donc il fallait Félix andima na ye kosigner baaccord oyo esalami entre bango na FCCT, c'est ça? Bon, naza na preuve te ya baaccord basigné. Parce que ozobeta lisolo na yango. Bandeko ya FCC, so olandi discours ya Fidèle Babala, y compris Fidèle, mais comment, discours ya Martin Fayulu na émission ezalaki na to na intervention nasalaki na TV5, okocomprendre que ce que je suis en train de dire, naza kaka kozwa oyo ye alobaki nde nga mpe nazwi na exposé mpe na ememi nga na komema réflexion mwa mosika. Mais non, na makambo etali sikoyo mpona kotya elikya ke biso bacongolais tozala na kondima solo keno soki changement eye, esengeli Félix Tshisekedi, si réellement, nazobandela eloko nazobaka français, si réellement azali vraiment moto oyo population evote na esengo nyonso, bato bafete ya solo, esengeli ayeba kotosa constitution. Constitution na biso eza très riche, mais lelo oyo, depuis les années des années, totikala même soki otali constitution na koyebi biso, ndeko nanga, okokamwa, okomona ke totikala jamais, totikala même koavance, toza juste na préambule kaka ya constitution, parce que babiloko oyo etindaki ke non, bacongolais bayeba kovanda mpona batrouve mpe ezalaki contre nini? Ezali contre na préambule nango, okomona na 5 4 paragraphe, 1 2 3 4 paragraphe abi, na 3 paragraphe abi: «Considérant que l'injustice avec ses corollaires, l'impunité, le népotisme, le régionalisme, le tribalisme, le clanisme et le clientélisme, par leur multitude vicissitudes, sont à l'origine de l'inversion générale de valeurs et de la ruine. Affirmant notre détermination à sauvegarder et à consolider l'indépendance et l'unité nationale dans le respect de nos diversités et de nos particularités positives, réaffirmant notre adhésion et notre attachement à la Déclaration universelle des droits de l'homme, à la Charte africaine des droits de l'homme et de peuple, aux conventions des Nations Unies sur le droit de l'enfant et sur le droit de la femme, particulièrement à l'objectif de la parité des représentations hommes-femmes.» Na soki na mpona kokende mosika te, na kotala keno na parmi ya biloko oyo ememi mboka na biso na kobeba mpe na kokufa, injustice eleki makasi. Oza sûr que Félix akosilisa yango te? Akobanda wapi? Akobanda na eloko nini? Yo apparemment ndenge oza moto alamuka, okoma. Nazali jeune oyo aza juste na besoin amona, avivre réalité, à vivre vraiment état de droit. Mais nakoyoka okoloba, c'est comme si ozopesa ndeko Félix chance ya kokama mboka te. Napesi ye chance te, pourquoi? Nazalinga nde na mettre ye en défi et pour qu'il réalise vœu ya peuple. Défi oyo ngai napesi lelo bato ya UDPS, napesi yango na classe politique oyo bagagner na majorité, plutôt na nani, na élection. Soki réellement ya solo bazali mpona peuple, la première des choses, papa, injustice ekweya. Comment yo moto aza na bamillion, moto ya mbongo, par exemple ngai nazali chômeur ou soit fonctionnaire, atoucha par exemple 80 000 francs congolais, yo otouchaka 10 000 dollars, c'est-à-dire équivalent ba 10 millions de francs congolais, naza na procès na olingo botolanga lopango, esika na ogagner te. Eza injustice sociale. Parmi babiloko oyo omoni, constitution na biso elobi nini? Elobi ke non, l'État congolais esengeli ayeba kopartager bozwi ya mboka epai ya bayi mboka nyonso. Mais lelo soki okei même nake na réflexion moko terre à terre, le policier congolais touche combien? Mais ozobeta lisolo ya bandeko bakambaki mboka, mais totelela na sikoyo Félix, ndenge nini akokambela? Kotalela ye eza problème te. Ngai na kolinga nde omoni ntango azoprêter serment, yoka na prestation de serment, aza na discours oyo azoloba, eza na discours oyo azoloba. Voilà, na article 77 ya constitution alobi nini? Akoloba nini Félix? Moi, Félix Tshilombo, élu président de la République démocratique du Congo, je jure solennellement devant Dieu et devant la nation. Nation eza nani? Biso bayi mboka. Que akoobserver et akodéfendre constitution et les lois de la République. Maintenant, mpona kodéfendre constitution, elingi d'abord faut etosama. Kodéfendre yango elingi koloba nini? Le constitution epesi l'État mandat ayeba kopréparer avenir ya bajeune. Lelo so otamboli na Matongi, kaka na Kinshasa mobimba, chaque avenue ezangi kuzu te, ezangi hotel te, ezangi nganda te ya koteka agene na bangi. Est ce que on eza kopréparer avenir ya peuple? Non. Soki Félix ye vraiment akoobserver constitution, babiloko kosatake nango yango liboso yango. Tozela ntango avant te. Ngai nazocondamner te, naza nde juste kaka kostimuler ye. Yo okanisiki ayebi bamakambo nyonso oyo te? Ayebi yango, ayebi yango. Yebisanga jour nini UDPS ou bien baparti nyonso ya opposition basala marche mpona kobakisela bafonctionnaire mbongo na mboka oyo? Bango obeta lisolo ya bafonctionnaire, beta na, parce que bango bakama mboka te. Beta na lisolo ya basoda, bango koloba bazofuta 80 000 et badéputé. Un policier touche 80 000 francs, tandis que mobeko likonzi, constitution elobi nini? Ke non, tout Congolais est égaux, tozali ndenge biso nyonso ndenge moko devant mibeko. Mobeko ezali mpona pauvre, mpona riche, mpona moto ya liboma, mpona moto nyonso. Mais comment dans notre pays, si réellement nous sommes un pays souverain, mais comment un député, d'ailleurs badéputé baotouche 14 000 dollars, 14 000 dollars multiplié yango par 500 députés? Oui, non, baza na ville ya Kinshasa national. Badéputé nationaux ya Congo mobimba baotouche bongo. Assemblée nationale. Par député 14 000. Oui. Sénat baotouche combien? Je dois encore faire des recherches pendant otali Sénat. Sikoyo tokeka, tosuki nango badéputé nationaux. Un député national, badéputé national, un député national touche 14 000 dollars le mois, tandis qu'un soldat FARDC aotouche combien? Ozokende kokufa kuna na Est mpona kodéfendre mboka, aotouche moins de 100 dollars. Inégalité salariale satanique. C'est-à-dire soki vraiment Félix Tshisekedi azali mwana ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba mpe alingi ayeba kodéfendre cause ya peuple oyo ayebaki koyembela, kofingela yango Kabila, oyo toza na mboka moko état de droit eza te, ye comme akoti comme aza moto état de droit, la première des choses, badéputé oyo baleki wana, azongisa rôle na bango, ezala rôle moko symbolique. Soki baotouche 13, parce qu'ils ont des avantages, un député s'il touche 14 000 dollars, mais baluka bakitisa ata mbongo na bango ata na 2 000 dollars. Et maintenant les 11 000 dollars, 12 000 dollars wana, bazwa mbongo wana, bayeba koinverser yango mpona bamilitaire, mpona bafonctionnaire. Félix aza na makambo ebele oyo esengeli asala, oyo no nazomona ntango kosala yango, parce qu'il a les mains liées. Et moi personnellement, pour que biso bajeune aconvaincre biso, esengeli nanu avote, abimisa babiloko moko elekisaki aza exemplaire. Papa, nous souffrons, hein? Nous souffrons. Naosala baanalyse moko par rapport ya lolenge nini mboka toza kotambola. Okomona navandi, naye koréfléchir na bi eza na babiloko oyo esengeli ngai Julio, ensemble avec baninga nyonso tozali disséminé à travers le pays, parce que nazali d'abord coordonnateur ya collectif de jeunes leaders patriotes pour la paix. Et soki Félix Tshisekedi, ndenge aleki président, aboyi kosala oyo ye moko azali kotelemela yango, osala bamarche, biso bajeune ya Congo tokotelema, tokosangana, parce que constitution epesi biso mandat toyeba kose réunir na kotosa mibeko, na kotosa mœurs ya bato, mpe kosala, koyeba kodéfendre, koyeba kos'exprimer librement baconviction na biso mpona makambo etali développement ya mboka na biso. Voilà eloko ya liboso. Soki Félix vraiment azali mpona bacongolais mpe alingi bolamu ya mboka, il faut que gouvernement na ye baréhabilite mbangu banzela ya Kisasa, banzela nyonso ya Congo partout, mpo nzela eza ya kobeba. Ya mibale, esengeli ke gouvernement bayeba bapekisa port d'arme na kati ya milieu universitaire. Papa, totalaka yango na télévision te, comment FARDC, bon, FARDC te, tozwi la police oyo azali censé kosécuriser bato na babiens na bango, mais vu que baétudiant basali marche moko contre baprofesseur baza kosala grève, eza droit ya baétudiant, mais la police akoti na kati ya université, babomi baétudiant. Ça fait très mal. Félix aye mpona changer bamakambo. Sikoyo yango te, bamesure esengeli azwa mbangu mbangu, apesa d'abord motindo keno. Mais apesa motindo nini nana? Yo yokanga nanu, papa. Asa azwi déjà, esengeli ke bayeba kos'impliquer na komatisa rémunération ya bajeune congolais oyo baza kotravaille pa baindien. Papa, eza na mobeko moko elobi ke mobeko moko sur la police elobi nini? Policier azali moto oyo ayi kobatela population, babiens na ye, y compris na bahaute personnalité. Okoyebisanga nini ke Chinois oyo aye na Congo, oyo aza na magasin awa na Victoire, e policier azotambola na nsima na ye, e Chinois otinda policier asombela lipa 200 francs, automatiquement Chinois nakomi mokonzi ya Congolais ou bien expatrié nakomi mokonzi ya Congolais dans notre pays? Esengeli balongola, veut dire il faut balongola bapolicier baza kobatela, kokengela baexpatrié wana, balongola bango, bacréer vigile. Toza bamembre ya sécurité, toza basécurité, bapesa bango misala wana. Policier eza te mpona kobatela baindien, e Indien azwa ntina policier na biso bengelanga mwasi wana. Mais pourquoi korabaisser Congolais? Dignité ya Congolais esengeli ezonga. E Félix so alingi tondima ye ke ye moto aganye baélection oyo, dignité wana ezonga. Ezonga, ok. E mpo na yo, soki ke Martin Fayulu alekaka nde olingo osepela, olobaka ye nde akokama mboka ya solo? Talisaka nga caméra bien, papa. Azotalisa caméra, azwa ye moko. Martin Fayulu Madidi alekaka, alingaki mpe kaka kotala na biso na nzela na ye. Pourquoi? Notre souci majeur eza te parce que d'abord bapoliticien ya mboka na biso, yebisanga nini nango basala mpona peuple. Mpo na mono touche kaka Martin Fayulu, sika sikoyo nayebisa yo, yebisa ngai jour nini ye moko mpe Martin Fayulu basangana na opposition avec équipe nyonso ya opposition nde bazalaki na kati ya équipe na bango, basanganaki pour ke basala, bavotise loi moko mpona kopermettre à ce que peuple passe na vie na ye. Makambo tozonga moke, no député otouche mbongo ebele, ye bazalaki kotouche mbongo, no est ce que basanganaki bango nyonso na niveau basali motion moko pour que mpe bayeba kobouger population, pour que batia? Papa, nous voulons un état de droit. L'état congolais, il faut azongisa biso bacongolais badroit na biso. Et mpo nango esengeli biso bajeune tolamuka. Tokolamuka ndenge nini? Tanga constitution, comprendre yango, etala ndenge nini tozali violé. Nani bapolicier baosaka na biso? Moi, je ne peux pas, ngai nakoki te natelema, ngai Julio, nakende na marche parce que il faut bapoliticien balobi keno mpo na article moko boye eza koconcerne kaka bango. Mais s'il faut nakende marche, nakende rassemblement moko boye mpo na baintérêt na biso bajeune bacongolais, nakokende. Entre autres, kosala rassemblement moko pacifique ya bajeune baza koréclamer chômage il faut esila, là je participe. Mais Jules Mototo, bandeko bazolanda biso na koyoka okoloba, olobi ke opesa ndeko Félix chance te. Na modèle omoneli makambo, osali constat na yo, mpo na yo ezalaki Kabila acontinue na ye na pouvoir? Non, tolingaki baélection, bravo. Sikoyo tolingaki baélection, esalami, CENI abimisi ndeko oyo ke aganye baélection selon bakambi ya CENI ndenge basali nini na bango. Sikoyo pourquoi bokondane ke? Merci. Eza ngai te ndenge nalobi ke non, CENI asali bozoba ou bien asali mabe. Eza nani? CENCO alobi nini? CENI organise baélection plutôt, résultat bapesi eza ya bango te. Bamission d'observation epesi balacune par rapport ya organisation en fait ya baélection. Moi, je ne suis pas dans tout ça, papa. Peuple congolais aza kozela baélection te, akolia élection te. Peuple congolais aza kozela mosala, aza kozela mboka ekende liboso, aza kozela sécurité na Est, bitumba esila, aza kozela eke ndenge mobeko elobi keno il faut l'État yeba kopartage bozwi nango na peuple ezala. Effective aza kozela que non, motu oyo bakangi ye na Makala injustement azala, azonga na badroit na ye. Nde eloko population congolais alingi, dignité ya bomoto, dignité ya biso ya bokongo ezonga. Bazosepe, bazosala bafete, Félix azwi batribu mosusu. Naboyi kokota na kati ya mpo nazocombattre, parce que nazali aussi membre na kati ya structure moko ya G4. Ah, loba. Génération Mokongo, Moluba, Moswahili, Mongala, toyebi biso banso bwana ya mboka bo moko. Ah, loba. Mais lelo na kan luka, bato babundaki mpo nini? Bato ya Bandundu babundi na Baluba. Est ce que moto anga aleka président, nga aleka président kaka mpona ekolo na ye? Non, ezali président bako congolais nyonso. Alobaki Naboyi discours. kokota na babiloko wana que no te. Notre souci majeur, Félix aleka na lolenge nyonso alekini papa. Même ata na classe, moto alekaka azalaka mwana mayele. Boye aza mwana Toza na mayele. Qualité mibale ya bana mayele balekaka na Bon, classe. Félix aza mwana mayele te. Toza na qualité ya bana mibale balekaka na classe: mwana mayele nde oyo ayebaka kotriche, na mwana mayele oyo pena ofumu buku. Soki sikoyo oyo aleki na yo, okoki kotriche te. Bon, wana eza makambo mosusu. Mais oyo eza important ezali nini? Aleki, mais koleka na ye, bato nyonso mosusu basepeli, bamosusu bayimiyimi. Soki mpe Eza Martin nango Fayulu normal. alekaka, Soki mpe elinga Martin, mpe ezala soki mpe Martin bongo. Fayulu alekanaka, engai ezala mpe kaka ndenge wana. Parce que bandeko mosusu balingai balobake Martin Fayulu, baoyo baza nsima na ye eza baoyo badétruire mboka, eza baoyo babomisi bacongolais ebele na baguerre nde bakutaki na mboka, eza baoyo bayibi mbongo ya mboka. Oyebi yango. C'est pour dire quoi? Nga souci na nga eza nini? Biso bacongolais, l'État azongisa biso na badroit na biso oyo eza na kati ya constitution oyo elobi. Mpona yo, l'état nini, mokonzi nini aya kozongisa biso na badroit na biso? Papa, mokonzi oyo akozongisa biso na badroit na biso ezali peuple. Peuple nde mokonzi. Bongo bakonzi baoyo bazokama peuple yango? Non papa, ce sont des affairistes, bosala coop, ocomprendre? Parce que yebango lelo, depuis 1900, depuis baépoque ya Mobutu, toye Mobutu alongwe, Mzee Kabila koti, le président Joseph bazwi pouvoir, ti sikoyo eza na mobeko moko te etikalami kovote mpona kosekisa peuple congolais. Aza kosenga nini? Yokanisi lelo soki mpena mboka na biso bato bafuta nini na yango kelufu biake ya Angola, nde nango bokende kobengana lokola ngulu na Angola, lokola mbwa na Angola. Non papa, nous avons un pays riche. Aucun politicien congolais ayebi Congo oyo, bayebi yango te. Nous sommes deuxième pays na monde sur le plan ya eau douce, veut dire mai oyo eza ya kovanda na kati ya mabele. Nous sommes un pays oyo, papa, les politiciens congolais sont des affairistes. Alors yo jeune, yo ndeko, naza eloko moko mpe naza na message moko esalanga mpasi mpona bandeko mosusu ya diaspora. C'est beau bien kosoutenir bato oyo bazali kotala. Esengeli tozonga nano na kati na biso. Constitution na biso elobi nini? Biso combat na biso ezalaka pas sur les individus ya Félix, ya Fayulu, ya Kabila, ya Shadari, mais combat na biso esengeli ezala sur des idéaux oyo ezali awa na kati ya constitution, pour que na biso Congo na kati ya gloire. Tant que non, bato nyonso wana baye baosalela biso eloko moko te, pourquoi tokoappuyer bango? Nazali contre bato nyonso baosala politique mpo baosala biso baaventure, bazorépondre te na babesoin ya population. Moko kuta alekaleka na baémission wana, ntango komona ye te, oyo akritika bandeko ebele, alobaka oyo bona boye. Lobi mpe namonaki ke abimaki parmi bacandidat ya oyo ke bapostulaki na wapi wana, Moamba. Abimaki ka nani, député national. Mais ndeko wana, modèle alobaka, aza contre bandeko ya pouvoir, alobaka aza mpe parmi baopposant. Réaction na yo ekozala ndenge? Tant que ngai moko papa Jules, tokende kota Bandal, tomoni ye oyo, tala moto na bino aloba azobima na nga na noir, awuti komela banki. Réaction na yo ekozala ndenge na baoyo bakokamba mboka lobi? Oyebi ye très bien, moto oyo nazolobela, naboyi kotanga nkombo. Bandeko ya poto bayebi mpe, asala bainterview mingi, bandeko ya poto basepelaka na ye boye na boye. Donc eza mpasi vraiment. Pasteur nyonso atere na Bible na maboko. Parmi baantivaleur oyo ememaki que non, bato bakende koluka bakoma constitution, babundana pour que bacréer charte oyo ekopermettre asike mboka etambola malamu, balingaki eke to bakobunda contre baantivaleur. Ndeko wana azwi, agagné, mais est ce que akozala moto ya valeur? Nayebi te, nakokota na polémique te, parce que ngai naza kati ya polémique te. Souci na biso ezali nini? Mboka ezonga, bavaleur ezonga. Nous avons nos valeurs à nous, les valeurs que nous avons, des valeurs étant que de Bantou. Il y a des choses oyo esengeli esalema te. Nzala ekotinda yo ventre affamé n'a point d'oreille. Motu so aza ya kotonda, mondele atonda déjà kala, réflexion na ye echangea. Mais biso Congolais, tu as du mal, olamuki na ntongo, olipa ya desa fafo nano defa. Est ce que olingi moto abongo asala nini ya malonga? Merci beaucoup, ndeko. Merci beaucoup te, papa. Kanda eza makasi. Toza na besoin changement, changement ya motu kolongana te na poste oyo akóma na poste oyo te, changement sur le vécu quotidien peuple. Merci, ndeko. Yebisa ngai, journaliste oyo ozali na bachaîne oyo otravaille, bafuta oyo déjà mata 1000 $. Bon, toke mosika, bafuta ata 150 $. Notre souci majeur ezali que non, bozwi oyo papa kobate bauti koloba awa, kobate matie matie mati, tomoni yango na basali na biso. Sommaire akontinue kotikala sommaire, pauvre akontinue kotikala pauvre. Bango tala sikoyo eloko ozo, ce qui nous énerve, nous les jeunes, moto moko azalaki lobi opposant, badémission, akomi premier ministre e akomi na ndako ne bakoyiba ye 400 000 $ kaka boye. Papa, j'avais rédigé, j'ai un projet que j'ai rédigé mpona kobongisa, kopréparer l'homme congolais ya lobi. Prochainement, soki koyamba ngai, nakolinga na etali projet wana. Jeune Congolais, telema, kotelema te na nsima ya bapoliticiens. Ce sont des aventuriers, baa bato ya nzala, bato ya pasi, balingi biso te. Mon cher, soki okei lelo na Manyema, eza na mai moko eza wana, mai wana eza mai baka ya moto. Mai wana, soki botoki yango na nzungu, botokisi yango, ebongwani mungwa, bambisi bazalaka na kati. Ozwi mpe ndobo, obwaki mpe, obomi mpe mbisi, olie mbisi. Mai wana ezalaka moto. Soki bozwi mai wana, bolambi yango, ebimisi mungwa. Nini yango na mboka oyo tozangi? Merci Jules, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci d'avoir répondu à notre invitation. Merci na bande nyonso balandaki biso. Merci na Arnold Kamande azali nsima azozongela yo, azali nsima caméra. Merci na baoyo babengaka, basepela na émission. Tika ete Nzambe alola amona bino mpe lola efuta bino. Jules Mutoto, votre numéro de contact mpe maloba. Dernier mot, hein? Ouais. Dernier mot elingi koloba nini? Bandeko na ngai nyonso, nazali contre bapoliticien te, nazali contre baye bayokoma mboka te. Topesi chance na moto nyonso, oui, mais biso oyo toza nango besoin eza bazwa chance te, barépondre nde na babesoin ya peuple. Oyo toza nango besoin, bayeba kotosa constitution oyo elobi que non, Congolais esengeli azala protégé, Congolais faut azonga na dignité na etanke moto. Votre numéro de contact? Merci mingi na bandeko kozambela bazwi opportunité kolanda biso na nzela ya ndeko na ngai Alvin Beya Lola. Ezofuta. Lola ezofuta. Tokomi na suka ya solo. Numéro na ngai ezali le 089 plus 243. Voilà, 79 283. Bandela lisusu. 089 79 283. Soki batosi, soki kaka oyo etosami te, biso na bango bakutana na biso. État de droit nde biso. Ok, numéro ya Jules Mototo yango wana se bokoko en contact na ye. Merci na bino nyonso bolanda biso. Comme c'est à la prochaine, j'espère avec le même plaisir. Bye.